Nazo saluer présence ya Saint-Esprit. Pe ya ba anjo bazali bazo sala musala. Na pesi pe merci na pasteur Yves. Oyo andimi message ya Nzambe. Andimi ngate me andimi message ya Nzambe. Amen. Pour ceux qui ezalaki na nzela message te peut-être tolinga eto kutana te. Tozo kutana pour na message ya Nzambe. Témoignage ezan a 3 parties. Première partie, oyo nazo bandalelo, nazo lobela liwa ya mopagano. Tozana mokili, tozo kufa. Tozo kufa, tozo kende wapi. Bato nyonso bazana mokili, bazo kende sika moko. Toyebite. Amen. Nzamba sali ngolu, azwaki sœur Irène, kombo nangeza Irène Ndungu. Nzamba azwaki sœur Irène, amemie akende komona makambo esala makasima ya liwa. Bongo azonga na mokili koyebisa libota Nzambe, kobenda bango matoi. Deuxième partie, nakolobela liwa ya mokliso, nakolobela lola, pe ba message annexe. Donc ezana ba message ebelo nakolobela na kati. Nakolobela ba église, nakolobela construction ya ba maison na paradis, oza awa na mokili. Ozotonga ndako na lola pona nini. Nakolobela bajelo kwa ba Paris foot. Nakolobela jeunesse. Nakolobela impudicité. Nakolobela mariage. Nakolobela adultère. Nakolobela biloko ebele na kati. Et troisième partie, nakolobela lifelo. Nde nakosukisa dimanche. Lifelo zanini et tant de faits et de souffres. Nako expliquer ngo. Nakolobela batu ba melaka masanga. Ba oyo bateka kamasanga. Ba oyo basombela ka batu masanga. Sort na bango ezanini na kati ya lifelo. Nakolobela ba consommateur ya cigarette. Pe nakosukisa na message ezali ya temps de la fin. Amen. Ndeko nkolo ayebisa kinga lobi Irène kende na mokili. Yebisa batu na mokili empire. Moto na masumu. Moto azotambola mabe. O azobanga Nzambe te na bokonzi na ya kokota te. Apocalypse chapitre 21 verset 27. La Bible dit il n'entrera chez elle rien d'essuyé. Ni celui qui se livre à l'abomination ou au mensonge. Il n'entrera que tout ce qui est écrit dans le livre de vie de l'agneau. Na bokonza Nzambe moto na masumu akokota te. Na bokonza Nzambe vi ya mabe ya kindoki kindumba kolongola bazemi kofinga kochola okokota te. Kola ebisinga lobi Irène yebisa bato na mokili pourcentage okota na lola eza 100. 99,9% na lola okota te. Po okota lola esengeli ozala na 100%. Ya liboso ekomela kinga ndenge nini. Nakutani na liwa mbala mibale. Tona ke na séjour de mort mbala mibale. Et l'Éternel m'a fait grâce. Il y a 5 mois passés. Na uti kozonga lisusu na séjour de mort. Wana na kendaki na lieu de repos. Pona okutana na frère Alain Moloto. Amen. Ses frères a servaki Nzambe na mokili. Il y a 5 mois passés. Na kutani na frère Alain Moloto. Na solo linaye. Parce que l'Éternel m'a permis. Nzamba tindaki ange moko na minuit aya kozwanga. Na kende na lieu de repos. Ezana biloko mosusu esengela kina mona na lieu de repos. Nkolo yebisinga lobi koti sango na kati ya message po esengelo yebisa libota nanga. Na solo la kina frère Alain Moloto. Ba pesa kinga ba message o bakoki opesanga. Pe na zolo bango. Amen. Je crois soki na komi na partie oyo. Ezo sengela na annexé message parmi ba o makambo na solo kina frère Alain Moloto na kobanda kokoti sa pe na zolo ba. Mais loko na koyebisa yo ndeko tango ezo kende. Tango ezali susute. Kokufa liboso na kutana kinango le 17 janvier 2005. Le 17 janvier 2005. Ndeko nazalaki na service ya protocole na église moko songolo na bandaki kosalela Nzambe. Ndenge yo ozomi benga lelo ozosalela Nzambe. Ndenge ozomi benga lelo na yaka église. Église ekoti solo la te. Kokanisa te koyemba ozoyemba nde okokoti solo la.
to service ya protocole ozo salande ekoti solo la kokanisa te titre o bazobenga yo pasteur bazobenga yo évangéliste bazobengo diacre diagonesse nde kokoti solo la te yango te ekoti solo nazalaki na service ya protocole et nazalaki protocole oyo tango bazosala bato bazosepela na bandaki kosepelisa miso ya bato mais natikalaka kosepelisa miso ya Nzambe te mpona nini tango nazoya na église nazolakisa bato nyonso mopagano nalati malamu mais tango nabimi libanda na libanda ya église nazali su mokristo te soki esengi nabina ya mado na obina nabina kolela petite na obina soki esengeli naningana nde baninga baoningana nalati elamba mabe na kosala ngo soki esengeli natika mipende libanda na kosala natika libumu to mukongo libanda na osala bongola motema ndeko oyaka na église obongwana nanu te yebake mokolo moko okokufa okotika mokili mais soki okufi okokende wapi ozotambola mabe ndeko okokende konyokwama na umelaki na nga na vie wana mpona nga ezalaki esengo ezalaki elengi ezalaki kitoko esengelaki na continue na vie wana nayebi ke pasteur abandaki komona nga te nayebi ke bandeko na église bazomona nga te yebisa moto na mokili mokolo akufa yebi te yebisa moto na mokili liwa eza pembeni na ye azotambola nango azolala nango azolia nango eya mibale ezali kozonga Yesu Kristo Yesu mokolo akoye oyebi te akoko ya na pokwa lelo akoko ya na butu akoko ya lobi na tongo akoki pe koya siko ozane sika moko te okokima ba evenema wana mibale soko kutani na liwato okutana na kuzonga Yesu okokima wapi ozapene siko okokima liwate soko kene espace liwe ezali bazo sala ba crash na avion okena mai liwe ezali naufrage ezo sala ozane sika kokima te na kati ya koumela na vie wana ndeko nanga basenta kinga kosente basentenga esengelaki na bota e kobota pa nanga ezalaki pasi pesoni po soki basente yo etant protocole eza soni makasi naboyaki kobomba zemi nakutanaki na baminganga o nkolo bandai kolotisa bango ndoto balongola nga zemi te so balongoli nga zemi na wakufa nayebaka ke mokolo mosusu nkolo atindelaka nga ange na ye moko ayaka na forme mutu sima kokabwana na ye nde nayeki kocomprendre ke aza ange apesaka nga ba message ayebisanga makambo oyo ekokisamaka kaka lolenge alobaki nayeki obomba zemi 9 mois sima ya 9 mois esengelaki na bota ipasi ekangaki nga lokola mwasi nyonso nakendaki kobota nasalaki 3 jours na pasi ya kobota et sima ya kobota nanga nabotaki vers 23h sima ya kobota nalalaki pongi alors na se ya pongi nayokaki lokola nalali likolo ya mai nafungoli miso ezalaki mai te nabimisaki makila ebele nasalaki hémorragie ndeko coucheuse oyo babotisaki nga bayaki babandaki kosoigner nga bazoluka ba arrêter hémorragie basalaki oyo bakokaki kosala ma soeur pas azalaki po ezalaki hôpital ya baseur nabotaki na 2e rue Mososo bato bayebi limete mosquée eza na mopanzi oyo et de l'autre côté eza Mososo soko zui direction eza wana centre moko hôpital ya ba soeur so tunika hôpital ya ba soeur eza wana nabotaka na centre moko eza wana et basalaki oyo bakokaki kosala mais naye koyoka lokola eloko apema bapasoli tango nayoki lokola eloko apema bapasoli subitement namoni na bimi na kati ya nzoto alors tango na bimi na kati ya nzoto na telemi na onyata mabele te na telemi na espace eloko ekamusa nga ya liboso na komi mibale oyo alalaki ezalaki nga oyo atelemi ezanga mais oyo atelemaki abandaki konyata mabele te akusheza liboso lobi akati motema nga na obi te na kati motema te nga yo nazoyoka bino nazomona bino oyo mibala confirmer na obi te nini bino bomona nga te boyoka nga te
nga nazo mona bino nazo yoka bino ndeko mukolo moko okokufa okoluko yebisa biso makambu yebaki kozala impossible oyo yo okoluko loba lokola toza lisusu monde moko te tokoyoka yo te mais ndenge biso tokolela yo ndenge biso tokobanda koloba to oyo biso tokobanda koloba yo koyoka oko répondre mais tokoyoka yo te ndeko na bandaki kolela ndenge nini bozo yoka nga te ma sœur ayo confirma lobi akati motema na esi ma sœur na yo pe naza awa na lobi te sono bina suka na koloba ba yoka nga te na banzo pusana na yepa o aliboso na simba yi ndeko na kanga eloko te mupepe eloko liboso na kamwe na lobi me ba uti oboti sanga sikoyo to bandaki kosolola na bango ata to beti no masolo soki liweye liwa etala teke to uti obeta masolo ya kitoko etala ba projet to salite tangu na otango kokoko kende amen na banzo lela alobite na leka pa o mususu iye na simba yo mwa na ndenge mususu na ye na tia loboko ekiti na leli nazokoka kosimba bango te ndengeni nabite na kepa ma sœur aza munene na ye na kanga ma sœur bandeko na kanga ke lokote na banzo lela nazo lela na kufite nazo mona bino nazo yoka bino tangu nazo lela nazo zonga sima kozonga na ozonga sima na oki mungongo moko lobi Irene na mokili bato bakufaka mungongo wana eyaki koyebisa nga ke nazali susu ya mokili ya bato na bomo ite na ke na mokili ya bato bakufa na bandi kolela nazongi ti esika mwana zalaki natali mwana nga na berceau motuna liboso ezalaki moto moko azali oyo olinga mwana na nga lokwa nga mona engena linga oto bota mwana bebe sika otika eske zana mutu akolinga ye abokola ye lokola mwana na ye moko mosusu na mituni eske zana mutu moko akosokipe nenga mona engena sokipe dai na anzi kolela na bandi kolela na moni portail efungwami efungwami mupepe moko uti libanda e mupepe wana na mokili nanu na yoka yango te to nanu na santa yango te ekoti tango ekoti etombolinga lokwa papier tombolinga lokwa papier ebimisinga ebwakinga libanda alors mupepe wana tango ezobwaka nga libanda olekende ko bambanga non ebwakinga na ndenge ya kokitisa tango ekitisinga mutu na nga ya ogumbama lipata moko ya mwindu ezinginga kozinga ezinginga nazalaki na posa ya okende te posa na nga ezalaki na garde mwana na nga na batela mwana na nga mais namoni mupepe wana eza na force moko lokwa maboko ezotindikanga alors tango ezotindikanga nazokende nazomona lumière na musika nalobi bon natambola nakoma ata esika lumière wana ezali tango nazokende ezalaki avec regret souci ya mwana nanga mwana oyo atikali nazolela nazokende namoni même mupepe eye ebalolinga wana natambolaki déjà distance ya mulai nzela ngo eza nango pe na ndaku te nzete te eloko te tango ebalolinga na santu mbala moko na lamuki wana ezalaki mbala liboso na ekokata su motema mbala mibale akei kaka lolenge moko mupepe wana ebimisinga nazotambola nga moko mupepe wana ebalolinga ezongisinga alors tango ezongisinga ma sœur abengaki baminganga oyo bazaka na limité baya baede na kananga parce qu'à l'époque hôpital général pe bazaki na grève tango abengi bango bayaki basali o bakoki osala médecin moko azwi ma sœur akene musika alobi na ma sœur mwana mwasi oyo titoko matongo tende to tanga tongo lumière tango ezokota ozasuti a perdre makile ebele et puis espoir eza lisusu te musika bango bazalaki nazoyoka kopusa na bapusani pembeni na ebisi ma sœur nga
na tongo na oza sute docteur wana lobi non orozala na ebisi na yoki nyonso bolobi tangu na bandi na expliquer bango makambo balobi ndeko na moni apparition ya ba être moko mibali na moni bango ba mbinga mibali bazalaki milai balataki teni moko eza ya kaki kaki yango esala kozwa mwa salite na mutu na bango baza na misu te baza na zolo te baza na munoko te baza na matoi te baza na suki te baza na poil te baza na forme ya bato mais na mutu nde suki eza te misu eza te alors misu tango eza te ba orbite pe eza te madusu ya misu eza te zolo eza te madusu eza te munoko eza te madusu eza te donc lidusu pardon eza te matoi eza te eloko moko te pe ezolakisaki place wana litoi ezalaki suki eza te poil eza te bambinga bademo wana batambolaka séjour de mort na mokili na biso bato séjour de mort na mokili na biso bato babengaka bango bademo abatteur bademo wana mission na bango eza nini na mokili mission na bango ezali kobatela malamu moto nyonso azotambola na masumu na mokili kobatela ye malamu pona nini kobatela ye malamu kobatela ye malamu po soki akufi na masumu aza mutu oyo nzambe akoyamba ye te aza mutu oyo bakozwa ye bakomema ye esika bato bazokufa na masumu bazokende amen e ya mibale eza nini ezali babatela moto na masumu babatela moto ya masumu malamu po soki Yesu Kristo azongi akuti ye na masumu Yesu akokende na ye te batavayaka ndenge nini na mokili mutu nyonso atambolaka na masumu basala cercle moko liboso amen alors mutu wana aza ko se retrouver na kati ya cercle wana ezolakisa ke bazwi yo bakondane yo na kati ya masumu à l'époque babandaki ko travailler 2 démons na troisième partie na lo baba koma combien babengaka bango ba démon abatteur démon wana na mokili bazali bazana bato ebele bazana bato oyo batambolaka na masumu ba oyo bazo consommer lisumu ba oyo bazo sala lisumu na mokili bato wana nyonso bazo vanda na ba démon abatteur ba démon wana batikala kotika mutu alisumu ata seconde moko te bazo contrôler bato masumu malamu bazo bomba bango malamu pona ko sepelisa satana pona ko zuwa bato wana ko mema bango e pa satana tangu babimisa kinga na nzoto nanga directement na kataki motema na mimona kina bimi na nzoto oyo ya kopola ezo sala pasi na mukongo nanga nazalaki na kunki kilo moko ya makasi nzoto na koma kina ngo babengaka ngo nzoto ya lisumu amen nzoto ya lisumu na kanisa ki nzoto wana tangu na kufito na kati motema na koma kinango eza nzoto na koma kinango tangu na kati motema te eza nzoto na zalaki nango na mokili ndeko atozo sala lolendo poza kitoko poza monene poyo za na tentira kitoko poyo lataka bien tango za na yo ndumba oza ndoki oza moyibi oza songi songi moto asopaka bazemi oza motioli moseki batu yebake esi opola nzoto nazalaki nango babengaka ngo nzoto ya lisumu eza nzoto tango ozosala lisumu na mokili to ozosala masumu na mokili oza nango amen mais po mona yango ekoma visible pa na yo okomona yango soki okufi na masumu nzoto moko mabe solo pe ezosala pasi ezoswa makasi na mukongo na nga nazalaki na charge kunki
Et charge wana ezalaki masumu nga na salaki na mokili. Na memaki yango. Ozana mokili ozosala masumu. Ozoka kilo na ngote pona nini? Likolo na yongolo nzambe ezali. Amen. Okoki obongola motema lelo. Nzamba olongola charge wana nyoso. Liboso na yo. Soki okufi kati na masumu, okomema kilo ya masumu na yo moko. Yango wana nde misala na yo omemi yango. Mokristo tango azokufa azokende na misala na ye. Mopagano tango azokufa azokende na misala na ye. Amen. Apocalypse chapitre 14 verset 13. La Bible nous dit: Errez dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, et leurs œuvres les suivront. Amen. Okufi mo Kristo, oke na misala na yo. Okufi mo pagano, oke na misala na yo. Alors il faut faire attention. Na suka ya deuxième partie, na kolobela étant mo Kristo, misala yo ke nango, eza na balance ya moto. Na kolobela ngo na deuxième partie na suka. Osalela kinzambe melolenge nini? Ozo risque misala yo memi eziki na balance. Amen. Balance ekiti misala no eziki. Tango ozo salela nzambe sala keba. Okufi mopagano, ndenge nga na kufaki mopagano, na kena misala nanga. Hypocrite ozo ya église bongo la motema. Mukolo okufa kozala na pasteur te. Mama ko accompagner yo te, papa ko accompagner yo te. Okende yo moko. Pasteur akotika la ko continuer musala nzambe. Et yo otambola ki mabe. Osepela ki na vie. Po nyonso zo sala mosali nzambe to basali nzambe bazomono te. Yeba keza na nzambe moko na likolo azomona yo. Amona ka misala na yo. Pe nzambe wana ko sambisa misala nyonso tu oyo batu basala na kobomba. Ndeko kilo o na memaki masumu epezaka makasi. Na banzo lela. Nzoto wana ezosua kilo eleki. Natalaki mama na bengi mama bato depuis bayaki ba onyokolanga. Mama longolanga na maboko na bango. Mama nanga zalaki wana azolela mwana mwasi. Etana eza su malamu te. Natali papa zalaki mutu na se. Ba oyo kangate okobele la muto oyo ko azati. Soki tambola ki mabe na mokili eza problème na yo moko. Eza problème a pasteur te. Pasteur ako continuer ko sala musala nzambe. Mukolongonga na ye kokoka. Ye pa ko kende. Ko rendre compte na lolenga tambolaki. Natali bandeko musu bazalaki wana muto ko répondre nga zate. Alors esengela ki to kende. Po nazalaki lisusu ya mokili ote. Ndeko nazo kende nazo lela. Nazo lela. Ato bele libiso. Liboso ba démon ba terre to yo côté. Po tozana ba monde mi balé. Biso to tikali bato na bomo yo sokufi. Esengelo kende ko vivre conséquence ya lolenga mabe oyo tambolaki. Tobimi na portail ya liboso. Tobimi na portail ya mibale. Ezalaki esika mosusu. Tobandi ko tambola. Ndeko tobandi o tambola. Na koki ata ko tambola distance amulaite. Na olela. Pona nini? Nzoto esa la pasi kilo eleki. Po tambola eza pasi. Nanzela wana nazalanga mokote. Tozala na bana mike. Tozala na bakoko na ba mama. Bana mike ezalaki bana oyo baza déjà na âge ya conscience. Bana bayebi mabe na malamu. E bana wana bango pe bazalaki na banzoto akopola. Kilo na mukongo. Masumu na bango bamemaki yango. Bana wana bakoko wana ba mama wana na ba papa wana bango pe mutu na mote bazobeta bana wana mike bazobeta ba papa bazobeta ba mama na bakoko. Ato ozalaki ndoki na mokili. Ozalaki occultiste. Ata na mokili. Yo Satan tombolaki yo. Sima ya liwa biso nyonso nzela moko. Ato kabela ki emilimu abatu ebele. Na témoignage na benda abandoki mato ibongola motema. Ceux qui ba occultiste baza ba bongola motema. Conserver Satan est important.
ndeko na banzo lela tangu nazo lela bademo ba oseka tangu ba oseka nga baeli boso na nga balobi zoba na mokili na bino mokonzi na bino alobaki azanzela solo pe bomo. Jean chapitre 14 verset 6. Christ alobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Bademo bazo yebisanga nini ke na mokili na biso nzela ezalaki kaka Yesu. Metango zana mokili oboyi Yesu. Na leli. Ndeko na bandi ko regretter. Eza verso basali nzambe bateyaka. Eza maloba o basali nzambe na lisungia molimo mosantu bazoloba na libota nzambe. Yake pa Yesu azanzela. Yaka pa Yesu yako zwa lobiko. Yaka lelo moninga nanga yaka nkolo Yesu azako benga yo. Eloko nini tosalaka na mokili topesi Yesu mokongo. Na bandi kolela et puis biso nyonso tozalaki wana boyebisa biso eloko moko. Na mokili na bino mokonzi na bino. Demo atanga akombo a Yesu te. Mokonzi na bino alobaki azanzela solo pe bongo. Ndeko na lelaki. Nzela wana eza nzela moko eza pe mukuse te. Nzela moko mulai. Et puis na nzela wana eza na mutu te na mokili. Oya kufa na masumu aleka nzela wana azotambola mbangu. Amemi kilo masumu na ye. Ndeko ata Golbert akufi lelo si ne se répand pas. Il est pas ok betama. Ken akufi lelo ok betama. Même il akoleka na pasi moko akobetama. Tango zoleka na nzela wana makasi no ya mokili etikali na nzoto oyo. Amen. Kuna tango lati nzoto alisumu makasi ya mokili ezate. Kuna biso nyonso na punition moko. Nzela ngope mokuse te nzela mulai. Kotambola pa pasi tozo kokate. Il le faut opema. Opemi ba beti yo. Principe ya nzela wana. Batu nyonso bakufa na masumu. Nzela wana balekanga. Eza nzela oyo mutu tanga kufimu na masumu na mokili azoke. Ndeko atana mokili olalaki na ndako ya cher. Etambolaki na mituka cher. Babengaki yo moto monene na mokili. Simali wana yo soko kufi na masumu oke nyoka. Bao nyonso bakufa na mokili na masumu bakenda ko nyokama. Bible lobi errer les morts qui meurent dans le Seigneur. Bao bazo kufa kati na nkolo esengo na bango. Pourquoi? Parce qu'ils se reposent. Bazo kendende kopema. Alors ko kende kopema ezalaka facile. Mais malheur ezala ba oyo bazo kufa na masumu. Nzela pasi. Bazo beta yo. Bazo finga. Ndeko ko finga ya bademo ezalaki makasi. Bademo bazo tiola. Ndeko yo finga kabongola motema. Ko finga eza bilembo bana Satan. Otiola ka batu bongola motema. Ko toleza bilembo bana Satan. Nzela pasi. Nazolela. Kuna bazolela. Et puis tant bozo tambola. Kokanisa te kokoya pemeni pa muninga o réconforter pe muninga réconforter yo kuna esala mate. Pasi na yo eza makasi ozo koko gérer ngote. Yepe pasi na eza makasi azo koko gérer te. Ata bakufi na accident bakutani maman papa na bana. Kokanisa te koza kilo mwana na yo memela ye. Oyebisa mwana no te tout supporter kaka bo pesa ngana memele kuna esala mate. Moto na moto na punition na ye. Kolela. Konyo kwama. Totambola ki distance a mulai. Toyeko ko mesika moko. Na liboso ezalaki na demo moko a munene avandaki na kiti mora bokonzi. Azalaki na maseke mibale. Moko esali boye mosusu esali boye. Azalaki na baton moko na maboko na ye. Ezalaki na bato ebele. Bato wana bazalaki na nzoto ya kopola. Ndenge nga nazalaki nango na bakunki na mukongo bakilo masumu. Ndenge nga nazalaki nango batu wana pe bazalaki na demo moko na gauche demo moko na droite ndenge moko na ngai basalaki mulongo bino na mokili obokufelaki ndeko tozolela nga nazolela bao wana pe baolela tozolela biso nyonso pasi toza wapi na minute wana nayebaki te toza wapi
Mais là on a compris que zaki ke ba oh bazaki liboso babande kolela makasi. Parce que entre ngana bango distance zaki mulai bato ebele bazaki na kati. Bazole la pona nini? Na yaki comprendre lisusu ke bato bazolongwa na mulongo bazokende. Bazokende wapi? Na ebite. Passe. Bango bazaki liboso babandi kolela. Pardon. Pardon. Ba ebisi démon wana pardon, pardon. Sala biso ngolu tozonga na mokili. Toke bongo la motema. Ndeko lelo bazote ya yo bongo la motema yamba Yesu tango za na pema osalo lendo. Ozo sala fier. Obosani ke Yesu Kristo nda za capable ya kokangolo na liwa pasi. A part Yesu ezana moto mosusu te. Ezaka na Yesu apesa ki bomo ina ye pona yo po yo obika. Pardon, pardon. Sala biso ngolu. Tozonga na mokili to bongo la motema. Ndeko tangu tozalaki na mulongo wana faculté esalaka ke moto tangu aza na mokili asali lisumu ayoki pasi na motema asengi abongola motema to pardon asala prière ya confession kuna esalaka te confession esuki tangu moto aza na bomo après liwa confession esalaka te. Amen. Apesaka batu conseil tango bozo kende na ba matanga to na ba messe ya bibembe obokendaka bobondela pona moto osakufaki asali une semaine 2 semaines nzambe limbisa masumu na ye nzambe yokela ye mawa kiko viva conséquence ya lolenga rejetaki Yesu na mokili. Pardon. Bosala biso ngolu tozonga na mokili toke bongo la motema demo na telemi na kiti abanzo seka aseki azaki na mungongo makasi et demain on est parmi ba prince ya Satan yé a travaillaka na séjour de mort mais na mokili pe bazali ba prince ya Satan musu bazana mokili bazana forme ya batu lokola ngana yo tant na lobela Paris foot na lobela moko. Amen. Et ndeko nanga atelemi aseki tango seka biso ba demo ba terre ba seka biso bazobe na biso banani kuna injire zaki ka bazoba pona nini ya liboso tozalaki na mokili mokonzi na biso azanzela solo pe bomo toboyaki atuni biso motuna liboso bozalaki na mokili boyambaki ye bozalaki na mokili boyambaki ye wana ozo yebisa biso c'est Jésus Christ bango batanga akombo Yesu te bozalaki na mokili boyambaki ye ayebisi biso lobi bino moko na mokili nde boboyaki oyamba ye. Amen. Bino moko na mokili nde boboyaki oyamba ye bino boyebi te ke tangu bozalaki na mokili po bobi ke sengelaki boyamba ye ndeko demo azopesa biso leçon morale sima ya liwa tala Satan lolenge aza mabe po ayebi ke esika wana oza lisusu ya nzambe te suka na yo kozala moto ya lifelo ata lobi na yo ayebisi yo vérité eza nango lisusu importante bino moko nde boboyaki koyamba ye atuni biso motuna wana totikalaki répondre ete totie motuna se ya ebisi biso moko na mokili nde toboyaki koyamba ye mais tango za na mokili oloba nini eza envoûtement nalingaka na yamba na ngai Yesu nalingaka na salela na ngai ye mais nazo comprendre te o eza Satan na ba envoûtement na ye mais sima ya liwa a placer ba démon na ye pour que ba démon ba yebiso ke Satan naza na problème te po na vie na yo nkolo atia liboso na obanzela mibale apesa yo conseil pona nzela malamu na mokili ozo rejeter Yesu oboyi olobi te na pona na nganzela oyo eza malamu eza monene kolekeza malamu. Amen. Na lingi na nganzela mokili pona nini po awa soki na kei concert a wera concert a Fabrigas koto okuna na oke ba picnic koto na olata mabe muto okanganga zate koto na obeta ba tatouage na nzoto alobi na biso ya mibale ozalaki na mokili botosaki ye to répondre te bino
boyebite ke tangu bozalaki na mokili esengela ki botosa ye apesa bino mibeko na ye oyo bosengeli kotosa nyonso. Que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche. Médite-les jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Apesa bino mokanda na ye esengela ki botosa yango pe bosalela. Botosa ki bosalela ki yango bino mokonde boboya ki kotosa ye. Bazo yebisa biso ni bazo yebisa biso ka Satana aza na problème te pona biso. Ndeko kokanisa te okozala lokola Adam liboso nzambe. Oyebisa nzambe mwasi opesa ki nganda za mabe. Kokanisa te okozala lokola Eve liboso nzambe oyebisa nzambe zanga te c'est le serpent qui m'a séduit. Kune koleka bongo te. Bademo ba oyebisa yo clairement. Ndeko tozolela tozo regretter. Et tant que tozo regretter le lenge nini ya mabe. Nazo regretter comment est-ce que na rejeta ka parole ya nzambe. Nazali suna mokilité elo kwa sala eza souté. Dieu m'a fait grâce. Ya kozonga. Amen. Ya koyako yebisa. Ya misatu ayebisi biso bozala ki na mokili. Bosalela ki. Bino boyebite. Que tangu bozaki na mokili esengela ki bosalela ye. Ndeko yamba Yesu tosa pesalela. Tango yambi nkolo tosa mibeko. Tango tosi mibeko salela ye. Alobi na biso tangu bozalaki na mokili esengela ki na bino bosalela ye. Bino mokonde boboyaki kosalela ye na mokili. Satan aza na problème te. Maître na biso bango basalela ke lolendo aza na problème ne bino mokonde boboya ki mokonzi na bino demo zo yebisa biso ke batu otozali maître ya mutu ezaka nzambe eza Satan te eloko nga na comprena po babandaki ko insister maître na bino batu otozali toza ya nzambe toza ya Satan mais tant akambuto osala lelo olingi ko bongo la motema te soko yene église ozola kisabiso mokimo Kristo oyo ozali obimi libanda ozana identité mususu bongo la motema ndenge ozoya ka église mikolo nyonso te tango nyonso kokanisa te yango nde ekoti solola ndenge ozosalela nzambe kokanisa te misala malamu nde ekoti solola. Amen. Bongo la motema ndeko nalelaki petolelaki makasi. Alors baye ko yebisa biso nini bayo yebisa biso eloko moko bademo balobi na biso tangu bozalaki na mokili tangu nyonso bino bozalaki na mokili mokonzi na bino abandaki kobenda bino matoi. Bayebisa biso balobi tangu nyonso toza na mokili tozalaka interpeller epa nzambe. Bademo boyebisa biso babandaki kosala eloko wana pona nini balingaki kolakisa biso ke mutu tango azalaki na mokili azalaki maître ya vie na ye. Soki obebisi tango oza na mokili eza yo mokondo oboyaki baenvoûte yo te basali yo eloko te. Mais na mokili yango tozo vivre na combat moko eza na Satan. Mais si ma eliwa Satan atie boy alobi eza ngate eza bino moko. Bayebisi biso to vivaka na interpellation nzambe mikolo nyonso ya liboso balobelaki biso liwa balobi tango nyonso moninga azokufa pembeni na yo eza interpellation nzambe. Bayebisi biso balobi mokonzi na bino tango batu bazokufa na mokili baningo bakufa pembeni na bino mokonzi na bino aobenda bino matoi tango nyonso baninga babando kufa abando yebisa bino bomi bongisa. Mais ce jour de mort ango batu nyonso bakufa bakende sika mon côté lelo na oyebisa yo batu nyonso oyo bakufa bakende sika mon côté. Ce jour de mort est divisé en deux parties. Amen. Yami bale yebisi biso lobi tango babando komona ba accident na mokili na bino mokonzi na bino abando benda bino mato accident nyonso sala makaliboso na yo nakutani na accident moko kuna na rompwenga ba somo babomi batu bakufi obeti osuki na lisolo. Mais eloko yo yebite nkolo abendi o mato abimi bongisa nakoya pe kozwa yo nakoki kozwa yo oya
ezali wana ekoki pe kokomela yo oza prêt. Amen. Mais ozo sala ni eloko yo ozo sala eza kaka obeti lisolo yo kisomo eposuki wana. Alobi na biso ba maladi obozo bela to bobela kina mokili. Mais nkolo na bino bando obenda bino matoi. Amen. Mutu pasi oyoki omeli juste paracétamol oyoki kimia mais ebele ka mutu pasi akota na sama bele. Malaria oyo belaki batio perfusion ebele séance wana ya 3 jours à perfusion asili saka ngote jour à liboso ya mibala kufi mususu ka jour à liboso pamba kufaki tango zobela nzoto nyingani nkolo lobi nakoya oza prêt na belaki na nyokwa maki ndeko bongola motema bongola motema bongola motema liwa wana esika okimango te maladi mpe oza na esika okimango te mpo tobelaka biso nyonso sika oyo tozalaki précisement nayebaki te me nayebaki kaka esi nakufi naza na mboka bato bakufa biso nyonso tozalaki wana tobetama si ifo kobetama exception eza te ata babengaki yo patron de patron babengi yo tif babengi yo igwe ozalaki millionnaire multimillionnaire na mokili s'il faut kobeto bakobeta yo otambolaki na mutuka $30,000 $50,000 olalaki na bandaku moko ba $600,000 bakobeta yo ndaku na yo ezalaki na baclimatiseur ya minene bacolonne bakobeta yo yo bandaki kolata bilamba cher nde papa wemba bandaki kolata abetamaki mpe azobetama bongola motema. Amen. Bongola motema nzambe azwa lokumu to continuer lobby. Amen. Kozanga te tobeteli Yesu maboko.